José Eduardo dos Santos, mokambi ya kala ya ekolo Angola, akufi na mboka Espagne lelo mokolo mwa misato, esakoli mbulamatari ya ekolo Angola na compte Facebook na yango. Premier ministre ya kala ya ekolo Japon Shinzo Abe akufi lelo kaka mwa ngonga moke nsima kozokisama na masasi na ntango azalaki kosala lisikulu ya campagne electorale na engumba Nara. Bitumba bizali kokoba kongala kati na mampinga ma FARDC na basimba minduki ma M23 na mboka Ruseke pene na Tamugenga na territoire ya Rutshuru na province ya Nord Kivu. Awa na Etats-Unis, gouverneur républicain ya Texas Greg Abbott atie manzaka na mokanda moko eye epesi nzela na basoda ya Texas ya kobengana mpe kokende kotika na frontière bapaya mingimingi ya ekolo Mexique baye bazali na mikanda te.